Charlotte Pigeon mwana Londres. Oui. Nalela yo mama Charlotte. Nalela yo nalova yo na makama. Izalongwa. Salaka. Sala. Bamona. Ndenge bato balela yo. Oui. Ouais, chante ndega likolo tika na bobo chapona lobapo. Koloba na biso e comme na Congo et puis partout dans le monde na yebi ke bolanda biso bana pesa tango. Toujours tozali ndenge mama Charlotte toujours bombaki biso na Ibrahim. C'est un longwa. Toza toujours na kati ya ghetto to batami tozo ko travailler kaka pona kosepelisa. Gena. Bolingaka bonne musique tozaka wana pona kosepelisa bino bana Londres na bosani te Ibrahim Yanzambe Ibrahim Yanzambe na nyoso tala bana bobo japonais yeyo. Alors la salutation na bino ka bana Londres venanga Tony Twingi na London na bosani yote Gogan na bosani yote Eli Biongo na Parigo na bosani yote Gif Bosuma na Canada na bosani yote Olga Bakula et puis Papa Kalou Nangolo et puis Gelor Biongo asimbi Petro d'Angola wana mobimba Gelor Biongo merci grand prêtre na bakolo so kwa telanga et salanga bien Vegas na Luanda en tout cas na bosanité tous na biso ensemble et puis Daki Biongo na bosani yote grand prêtre étage asuka na bosani yote et puis vient ngai Freddy rien à dire donc tout ça va la pesa tango ouais au monique tout ça va toujours ensemble bobo japonais zali bapatisa la koda bazali banakonda bazali oyebit ba leka songo bazali donc tout le monde n'a pas ça tango azali muta bouger muta zate ndeka to expliquer bino que to za toujours na maki to comme ça va plan to istengalité na biko manquer so trop na ba image mais cette fois-ci maramusiko ndeka zongi to ndo komona mona biso boza pe mo ba supu ya bilo wa monenge ye quoi na ebité donc na biki bolinga biso trop boze belé bolinga biso ba doka silu